Taille wana mérite charisme, kogagagaga te, kogagaka wana tika nayebi nakokoka te, yela mesala te, yela mesala te, eza ndenge nanga te. Na biso namona eleki na nga, batindeli nga video neni, ye moko asali video nde mama mwana biso ako aza su bombo, akomi su na biso. Oyebi elo ebangisa bango niveau mwana okóma lokola lilala, yango nde ebangisa mo mpe neti moto okwa Sara Tola wana ya na mobali ni ya malonga oyo mima koleka liboso ya mobali ne mpe atali mpe mima Sara Tola na obanga ya obanga nini, obanga mpona nini? Mima niveau mibali na bango te. Mima na mobali ne moko oyo alingaki makasi, mobali nasalaki mambo ya bien, ya bien, ya génération ne, ya makambo tu ok. Ya makambo tu ok. Mima na ta mibali na bango te. Ye Sara Tola so alekinga nga na obokola bapasha. Ete yo olobaka kaka se chaque fois Adasa kokontoni yo na bimisi yo, olobaka kaka voix ebimaka te, ebimisa voix lelo bayoka yo na live. Tika, tika, tika ye te, tika nga no de tobima, topotana, atofingama, tika biso mbaye tofingamaka bango, tika bango bamise à part. Voix na sese alobaka te, kasi yo na otumbole. Ye abwakaka ba deuxième, ye mutu atinda nga te. Tapusi fashe yango nani? Diego. Moto kwa Diego ya no namona Diego wana aflu alata biso tokenda pa na ye ko pantalon otoboka, amalonga te, a cuisinière, ye moto ando filme, donc nde aza na boyi makambo tu. Ye moto kwa Diego, moto kwa Sara. Et puis Sara finga nga oyo towana programme ya taille. Biso towana programme ya taille te, biso towa bato ya taille. Mama ya biso no, biso nde towana héritage ya taille, toa bato okela taille. Biso totali, biso toaluka bato basala biso ba BBL, mais te mima aneka motu mwana ndenge na bima aneka na ndenge na ye. Kaka boloko ya quartiers. Et puis azala mpe boye te, mima ya biso bazala ye mpe boye te, ezaka babilialia moto ekomisi ye bongo. Sinon mima ya biso a motu déjà aza na bassin ana na pende. Rachel, baloba on C4. Te, atikala omela C4 te. Biso toa déjà bato déjà ya minene, preuve ane basimbi ye mpe bassin te, mpo biso mo baya na ye tosole déjà na Alane, tosole déjà na Alane, toyebisaki kotouche mwana biso bassin te, mpo Alane amuta liboma, azalaki na besoin touche biso, tobi te, kotouche te, toboyi simba ye place oyo kosimba bassin mpena non, aa na problème ya bassin te, parce que mama ya biso azalaki daye motu moso avandi na kiti, basangisaki trois kiti ya plastique, batoyo ebimaki libanda so. Batoyo. Oui, nga moko nano botala bavideo nanga, natia bavideo ti nga na muta problème ya taille. Obalokaka bolata jupe mo boye. Nga na muta problème ya taille te, papa, na muta problème ya taille te. Nga mpa bataya biso so omoni baleya, baEster, baSara, baNaomi, baElise, toya bata problème ya taille te, toya bata problème te, toya bata problème makolo te. Nga nazalaka ta mopende monene, likolo monene na mole mima nde. Korépondre so aputu te. Mima deya topekisaki ye apusa kolia na motu ya mwana, so otiene ba YouTube na ye, atie bafoto ya mwana kolia na motu ya mwana, topekisi ye mwana biso akoloba esu te, aloba esu te, akobanda ofinga na bato yakoa bato bakoa bato baputu wana te, baindigène. Rachel, yoka, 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 yoka na selo mona eloko omoni mpo anini akorépondre na putu aire moko, nayokaka mawa, nazala mposa alia, atindela Adasa mbongo, live yana ekotie mwa mbongo yango. Non, korépondre ye lisu te, ayoka bato balingako, bamama nao balingako. Mais aolia nini? Bayaya nao bapekisi yo, bandeko bapekisi yo, bapekisi yo kofinga mima so nayoki ofingi na obloke yo, bebe. Korépondre mpe susu te. Kofinga esu te, akomosala wana koyebi ke so oyo oye ye mpa oya kokokipe te, donc zape mpenza, bwakisa esaka neti akufa, obosani, donc enterré vraiment. Moto okoshiri matina. Nayoki, kasi nayoki. Saki ya koteka. Mama epai yaka poto asomba nini? Eloko te, toto oyo koyamba maenoto. Asombaka nini? Ata nakenda ya Chine yango, asombaka nini? Oteka bato kuna. 10 saki. Asombaka nini? Aka osali bakindumba na ye na poto, asombaka nini? Ye mokolo omoni a na poto, nga na oswa na ye te. Mokolo omoni a na poto, mokolo omoni a na poto na oluka nga na ye, batika biso kaka ata terrain, ata pour 2 minutes, na bete nano lokwa bebe, mpo ana makasi obunda nanga te, nga nde na boye. Bakokanga ye na nzoto te, aza moto ya monene. Naza mwana sportif, nasala sport na pratika. Pa olongwe, pa olongwe. Lesbienne, lesbienne e yaya, mokolo okutana ye nakobeta ye, kanda yaka bapoto no ekwasi, tokuta ata na Gare du Nord, nakobeta ye mpenza lokwa mwa motu. Okange na nzoto te, libela Sara moko eza lokwa. Yaya, ngai na obunda nde na okange na nzoto te, nakobanda obete bagauche, nakoacheve ye kaka, nakobeta ye, nayebi place oyo na obete mpo aza neutralise na deux place oyo so nabeti ye aza neutralise. Après ngai nasakani na ye sikoyo, ana eloko osala te, ntango akoma oyela mwana biso ntina butu. Kindoki. Akoma oyela mwana biso ntina butu, mwana alali mpenza boye, amona mpenza Sara Tola mutakala na hôpital. Olalaki Oyebi nini? Yoka na expliquer bino, na loba Rachel, na expliquer, na loba. Projet na ye ezalaki nini? Alani abeta mwana tonga mabe. Est ce que boyebi yango? Boyebi yango te. Wana nyonso mima oloba ngo so azongi Kinshasa. Projet na ye ezalaki Alani apesa mwana tonga mabe. Alani eza te ke o Alani asambwisi mima. Alani azwi ka na esprit na ye. Alani osala marketing na ye, azwa clientèle na ye. Ye azali mundele. Ye akomaka liboso ya mima, ye fayaka ke liboso ya mima. Ye faka ke liboso ya mima katisa banzoto, ye babimise 200 litres. Donc ye projet na ye ezalaki Alani basala mwana mabe bato parce que ye alingaka mima te. Alingaka mima te. Akoma oyela mwana biso ntina bandoto, et puis jour wana mima abundi nde na ndoto, nde mima abetaki ye. Nde mima abeti ye na tobundi na beti aye na bato me na beti ye nga bi bravo bebe wa mwa mongala makasi na ndoto. Ayelinga bato ebele. Dani Rachel bongo Gigi. Ye kutana epede na okene wapi? Il faut finir mwana. Ye na okene wapi? Ya ye aza na biloko na biso alia na libumu ne na mbongo aleki nanga ekangami ye. Moleki oyo nga na senda ayokaka nga te. Opekisaka te, obengaka te. Opekisaka ngai, nabenga ngai nalobaka nga verite, nabenga ngai naboyaka yango. Nabengaki ye koyamba Gigi te epa na yo. Ya Patrick ayaka yaya boye na boye boye na boye boye na aye kaka lelo lobi makambo ebandi. Ah, ba pekisi to yaka oluka ye nango yaka oluka ye moto yaka oluka star ne mima. Nga siko naboyaka, nga naboyaka nayebisaka ye nalingi te ba nyonso baza pembeni na bino, naboyaka makambo nyonso bango babaluka. Omoni nabengaka nalingi te na oyo ya mwasi na mosusu wana kuna azala poto oyo ayaka mai no Rachel naboyaki mpe. Oboyaka oui. Nayebi bato bakomi koluka buzz, bato mosusu kutu actualité buzz eboya bango, bakomi sikoyo koluka kogratte. Moto akufa na mpe oyo akauka na alamuki te, moto akufa oyo azala na nini wana? Oyo likanga bakali sans abri wana alamuki. Non, mima bato mosusu ba bato tika te bebe bwakisa yo ozalaka balamuki na likambo oyo. Bato mosusu yo oa niveau na bango te. Daye topekisi, omoni lelo kanda olobi lelo matika na live, olobi kaka mokie, olobi oloba lisusu te, oloba lisusu te, oloba lisusu te. Biso bayano bato bato opekisaka yo te, bango nde bayebi te. Eloko esala ye mima na biso ezalaki mpe fe anesthésie. Anesthésie biso tu tozoba anesthésie, oyebi nde esalaka anesthésie. So okoki okofinga ata mobali no longwa ofingi ye te, ocomprendre eloko soki azalaki ye moko bocomprendre ezalaki anesthésie. Anesthésie mutu kutu etangisaka na bakombo ba ex na bakombo bandoki. Anesthésie ezalaka bongo. Ngai esalanga yo oyebi. Anesthésie ezalaka bongo. Esanga tiko na motema mokuse naturel. Bokanga esalanga. Anesthésie ezalaka nango bongo. Baosalanga anesthésie ya nini oyo ya nini ya mapumbu, babeti nga anesthésie ya mamosusu basalaka nakosaka na ndako na wanganaka nabimisi oyo nase anesthésie nabimaka na mwana bato ya moke na ndako wana nga mpe naviolaka ye nga mpe nasalaka anesthésie oyo oyo esalaka. Anesthésie ezalaka bongo eleki na kwiti. Mais mima conseil oyo naopesi na miso ya bato, pardon leki na ngai, ata moto atumboli yo, ata opesa ngai ba conseil na privé. Mama ya biso kofinga mama ya biso ezala nango point faible na biso te. So yo moko obimi oyo ofinga mama ya biso wana nde otouche nga, okoboma nga, okokotisa nga sa mabele. So nga moko nabimi na ye ofinga mama ya biso wana nde nayebi ke nasali mabe. So motu mosusu afingi mama ya biso ya nango elo te. Kofinga mama ya biso ya point faible na biso te, ya point faible na biso te. Géraldine afinga mama biso, areconnaître ke asala mabe, asengi bolimbisi, tolimbisi ye. Et puis le pardon eza puissance oyo eliberaka. Tolimbisi ye mpo biso mpe toabata masumu, tosalaka masumu, Nzambe alimbisaka biso. Tokokangela motu kanda te mpo mama biso azalaki osambela, azalaki moto akolimbisa, moto ya bolingo. Géraldine amwana amwana oyo mama biso aboti na mosopo nete, me amwana ntango aye abi ah mama bebe nafinga ye mpo na kosepelisa motu, asengi pardon. Pourquoi pas tolimbisa Géraldine? Pourquoi pas tolimbisa Géraldine? Tomona kutu bato bakosala barando ya danger awa, mona bavandi so bamati su live moko baseki pour Géraldine aye osenga bolimbisi, tolimbisi te mpona abomela biso nani? Et puis bagéraldine aya kotala bango na baangélika eya kofinga nt ya sentiment. Voilà. Bagéraldine na baangélika baya na kofinga nt ya sentiment, bamemamaka nde na basentiment. Bato yango bakomaka ntina baniveau moko boye moto bavandaka baa bato bakomprenake ah eloko tosali eza mabe, baa bato kasi barefisisa te, bana baconscience na bango ntango balalaka ekorigea bango, ocomprendre. Géraldine asengi biso pardon, biso bana mama bebe tondime pardon wana, koma tolimbisi ye. Biso tu bakokonzuni tolimbisi Géraldine parce que ase prononce, moto atindi ye te, asengi pardon ye moko, olimbisi ye te po ani. Biso tu tosala masumu. Ata otali mutu boye, otali na miss monde na deuxième regard, otali na ndenge mabe, otali mutu onyongi na motema, eza lisumu te. Ntango tolala na butu, tosenga bolimbisi, Nzambe alimbisaka biso te. Enda shumata kasi bato. Nzambe alimbisaka biso te. Nzambe alimbisaka biso. Pourquoi pas tolimbisa Gérardine te? Kolimbisa Gérardine ekomi problème. Kolimbisa Gérardine nde créele mima bapromo ti juju ayo ofinga mima. Ezala ata biso tolimbisi. Mpenza. Nani Gérardine? Eh, nesi ye mpenza, nesi ye. Tolimbisi ye, ma papa. Biso tu tosala masumu, toabata masumu. Eyinda mpe azala na voix, azala mpe mutu. Biso tu tosala masumu, toabata masumu. Tolimbisi ete mpo na nini? Ndeti ngai nalimbisa ye na ngai kata nayoka ye pardon te. Mais pardon ezalaki sincère, ngai alimbisaki ye, mimi alimbisaki ye, biso tu tolimbisi Géraldine. Tolimbisi ya bomena biso mutu te, eza babiloko ya TikTok, bango nde bakenda nango mabe, balekisaka mungwa. Tandis que na TikTok a toyoki baninga bana bapapa bana bamama, mima na biso akoya tala mingi na ntango ofinga papa baninga. Soki afingaka mama na, parce que mama na nde ayaka kobanda ye, yango afingaka ye. Ocomprendre? Mais yeba biloko nyonso oya osala mima na biso mabe, liwa bana nde baofuta yango. Ocomprendre? Biso lelo so toza boye, eza ngolo, eza grâce na bolamu baparent na biso basalaka, yango tozo hérité. Bazalaka tellement malamu, balinga bana baninga. Akopesa nga te, ma opesa yo Patrik olia, mais nga navandi, mama biso apesi yo. Ocomprendre? Lelo oyo so toza boye, mama biso ando basonga na osala bolamu, botika nga nasala bolamu, bino bana ngai nde bokobuka yango. Lelo tokoma ovivre yango, eh. Tokoma ovivre. Ngai na ye poto, nasali une année na France, une année na France, nazwi mokanda 10 ans, s'il vous plaît. Oleki na ngai na ti lelo ata récépissé naza na. Ocomprendre? Bolamu ebele tobuka oyo eza baparent na biso, eza biso te, eza biso te, po tomona baparent mpe ebele. Abukanaka minu. Mama na yo azosala. Yoka, yoka, omoni mabe, mabe efutamaka na mabe, malamu efutamaka na malamu. Oloni ndunda, obuka ndunda. Oloni matembele, obuka matembele. Oloni madesu, obuka madesu. Ocomprendre? Ocomprendre? Oyo na yini Joli Kabelo atinda bato bafinga mama bato. Joli Kabelo, tovanda na mama na ta jour moko te mapelisa caméra ke répondre mama Joli Kabelo, mpo alinga te mama nebima bavoice ne oyoka nde abenga mima, asalela mima bavoice. Rachel, mima aloba te, bopekisa mama bato. Mama naza na boboto. Banga abebana na madame Joli Kabelo na longo. Jamais obebana na ba madame te. Madame Joli Kabelo ya madame no te, ya mama na o. Ebongo Victoria Cosmétique, bobandani ya nini? Depuis 2019. Bobandani ya nini? Oza moto obebana na bato te. Oza nini? Étoile oyo oza nango, so ndoki aye pembeni, okokoka kotia, ifo akima. Étoile nini ezopermettre bato bapusana pembeni na yo te? Eza étoile, eza ngolu oyo oza kati na yo. Eza te kobebana na bato. Yo kolalaka, olamuki, obebana na bato. Oyebi nao nde baswanaka te. So bango mongo balakisi okofinga na internet, parce que biso tokoli na ofinga te, tokoli na oswana te. Bato bayebi biso, bayebi biso. Biso toa bato so tumba biso, toyebi tumba, tobeti yo. Ocomprendre? Tokoli te wana na kofingana, non. Tokola mpe te na baquartier, olongwe okevanda na ndako ya bato, olongwe okotema liboso ya porte. Biso baedika biso bongo te. Bato biso bazoba, biso toa bazoba te, bango nde baa bazoba. Mpo si réellement mima azoba, jamais motu moko ya mayele, licencié, asala badoctorat, asala bagraduat, asala baclasse ebele, akoyola ndema moto ya moto okoya mima. Okombo ke mima moto ya mayele, bato ebele bayebi ke so nalandi mima, nalobi likambo ya mima, ekotelanga mbongo, ebokolanga na bana nga. Mima aza zoba te. Mima mambo osala zoba, osala yango te. Ocomprendre? Amayele te, ayebi okoma, ayebi otanga, ayebi oloba bafrançais na ye wana, bolanda yango te. Bafrançais bozoba. Moto avandi na poto, asola na baassistance sociale, akenda barendez-vous, moto okwa mima koyeba oloba français te. Et puis français eza mayele te, français eza mbongo te. So ezalaki français, mais babiso bamisu place tozala oyo tonga tozala te. Eza français te, eza ngolu, eza ngolu. Nayebanga te na nko sikoyo. Na kibomoto, eza ngolu. Batika o mima zoba. Et puis boti boya kofinga bayaya mima wana bazoba. Mima wana yaya moto aza zoba na kati ya bayani nyonso, toa neuf. Mima amona suka na biso, biso tso tolobela mima. Suka. Mima acadette na biso, so topekisa mima, toyo olobele na réseau te. Tolobela mima si il faut toloba. Ocomprendre? Tolobela mima si il faut toloba. Et puis mwana biso amanka biso respecte, malgré bambongo ne asimbaka, amanka biso te. Très poli, très cool, asololaka bien. Ocomprendre? Ocomprendre? So oza na likambo ya mbongo, so mima aza na ntuka, okangeli motema te. Mwana biso oyo, Nzambe aobunda ye bitumba mosusu, ye moko ayebi yango te, parce que na baminoko oyo oliesa, baosambela mpo na ye. Baorphelin oyo alesaka, bapriya mpo na ye. Ocomprendre? Mima na biso amuta mayele, azoba te, mpo soki azalaki zoba, niveau oyo akómi alinga akóma, peut-être eza kaka kibomwana. Na heure moko asalaka bamwa mosusu, tosutuki, tomoni kaka mimi asali boye. Mais ntango torécupérake, tosalelaki groupe ya famille, tofingake, tokotiake na groupe. Heure moko kuta akimaka, bloqué. Omona heure moko aso abloqué, omona adébloqué te. Nakimaki na bloqué mpona totia kimia, mpona koka ete harcèlement eleka ye makasi. Mima otindeli nano mene ya mbongo mpo akotela? Mima atindi nene ya mbongo te. Puis nene akoteli mpe mima te. Nene apesi conseil, ocomprendre? Nene akoteli mpe mima te. Nene azalaki conseil kasi ye nde nene akipa mambo bato ya TikTok te, ayaka mpo vandi ya mambo ya bato te. Nene ateka bilo na ye. Toni nzema atindeli mene ya mbongo. Non, atindi nene ya mimi yango na nene ya bayebani wa basola te, bana banimero te. Mima ya nene ya bayebani te. Ye nde ayeba ovanda na bato te. Aza na molimo mabe, aza na molimo ya kokonza. Siko motu nyonso tu aolinga mpe bakonza ye te, ocomprendre? Mais mima, yoka conseil oyo biso bayaya toopesa. Pardon, omoni ofingisa mpe biso, esala bien te, eyebimisa biso lokola tosungaka yo te, topesako baconseil te. Mais topesako baconseil so mpo olingi biso bayaya no tofingama te. Omoni mpe likambo mosusu mpe baofinga, oza mpe koya te. Betango vraiment kara mpenza, zape koya te, betango kara. Ya nanga GG ya koti. Koyaka te. Nzoni GG. Nabi. Tour du monde. GG tour du monde, koko nzoni te. Patrik oyebi te na bien. Patrik, bayoki soni te, soni esali bango, bakomi bakobebana te. Batya bango 5000 round bona yango, atinda ye bango, moto atindi bango te. Bango moto basiliki kuna bi yoka. Sikoyo nango tomona otyango live. Sikoyo bato baoyoka ngai akomi kaka na live, akoyokisa te. Oyoka makambo yo moko olobaki po ere mo tolekaka mungu, oyebi te Patrik, ere mo toloba makambo mpo tobosani na se akanda yaya mwa moke so abeti mokolo esaka nga mpe bato oyebi eloko wana esakaki so mwa moke amanque au respect. Eloko wana yango mo teka kovandaka bongo te, otie babula zo nyonso, okomi kofinga, okomi kotoka ya mwa moke so amanque au respect, esaka pasi koleka bapasi nyonso. Dozi bongo lineti. Hein? Dozi bongo lineti ekomi. Eza seke baya kobomanga pamba. Patrik, e bato bango basensible mamboko na TikTok, nzala esa bato makasi. Yeah. Likolo ya kopesa conseil, Sara alobi afingi bajini ya nene, afingi bajini na ye. Oh, ya sulu. E alobi okei koluka mbongo, olobakisa 15 dini na yo. Yango monene ya ovandele bongo ti. Oh, tali mabe. Oh, bongo ti. Neti azodénigre neti bajini wana ya nene ya oyo mata azolata wana na otyango sikoyo na makita so nene ya mafuta. Merci, famille na nga oyambaki pardon na nga, Nzambe na ngai. Ekela barbecue. Oyambaki vraiment yaya, osengi pardon, bo tolimbisa. Nasengi mille fois pardon yaya. Le pardon, c'est une puissance qui libère. Nasengi pardon au plus profond de moi. Tolimbisa babe, bazali ne mama ya bana, azalaki moyambi. Yaya. Ayamba bana nyonso, azalaki na moto akabola bana te, azwa bana nyonso kaka lokola bana oyo amemi na libumu. Ne mama ya biso, bato bayebi biso, bato bavanda na biso bayebi biso, tovandisa bato na ndako na biso, toyeba bango te. Mama ya biso mpenza, tozala na ndako ya monene na Yolo. Ndako wana ya Yolo eza yoka monene, bachambre elala vide. Biso na ndako ne oya bokuti mama biso héberge na ye bana moko boye bavanda wana, alesaka, aosenga bino kutu mbongo ye mo boya bampiaka, bopesanga mbongo mpo alambelaka bana misusu balia. Mama biso asalaki pondu aveni mobimba, balia pondu ya mama ya biso. Bayo obala mwana na famille na biso, aozwa mungwa, liputa, biloko aokabola na veni, ocomprendre? Yango omoni babiloko mosusu baosala mima, ezozwa mima te, parce que bolamu ya mama biso ezoganga tellement trop. Bolamu ya mama biso ezoganga. Bacamarade na biso, mutu to aya mpa biso, camarade na ngai akoma camarade ya mama ya biso, ocomprendre? Ezaki ya bozala na baninga bo bobebani boye, moni bayo opesa yo rapport, mama biso akotela nga te, akotela moninga na nga, okondane na miso ya moninga na yo, ocomprendre? Mais biso na bamama mosusu. Kati oyo te, bacamarade nango mpe babotola mama biloko ntina monoko aolia babote. C'est ça, c'est ça. Baninga ya biso, totali na matanga ya mama ya biso, bato balela mama biso lokola bacamarade na biso, même na famille na ye baza te. Bacamarade na biso balela mama biso, bavandisa biso ntina 40 jours nde topanzana, nde bakenda bacamarade na biso, ocomprendre? Et puis bango bayobake balela mama na bango wapi? Ya kasi biso nde tolela mama biso, yeba nde baolele bongo. Nalobi ye bongo, ye mama na bango babimisa. Oui. Mosika Rashu bomonaka te, babike mama na ye FNR makambo omuka ayakaki laka fengi mama ya bino tuka liboso ti omoni Sara ti makambo eza ekomele boye. Tala, oloba bino na privé, moi aussi j'ai vu ça. Omoni nyonso tosalaka na réseaux sociaux, tolekisaka mungwa te. Il faut bocomprendre eloko ezosala Sara, eza kaka ndenge andimaki te ke Mima osala na ye piken piken, et puis a se rendre compte ke makambo asali esopi ye. Mima asaleli ye live te, rando yango nini bango basali, Mima asaleli rando te, Mima azo répondre ye kaka ya bongo te, Patrick. Oui, asali rando. Olobi boye, a répondre, azo se défendre kaka. Rando ezalaka soki oyo ovanda ofinga na mutu, ye azo se défendre kaka. Eloko faut koyeba yango, Jemima nde ozali, eloko esalasaka mpasi yango nayebisa korépondre ye lisusu te. Zela ye, soki aye so na makambo notoka mosusu, ozoya oya susu, omoni ke il faut répondre ye, orépondre ye, omonaki ndenge respect ekota. Mpo eloko osali yango nga saka rando, Patrik, toyebi nde ezalaka te. Oyo Patrik, toyebi ndenge ezalaka, soki leki ya manke esaka makasi, esaka mpasi makasi. C'est ça. Yo moni nazolela te, tiako boluka nsima nene ya po mama kongo ye moko mpe alobi yango na live ya ndoki ya moto etengama na ke o problème oyo yango ezalaka etouche ye. Mutu bibon. Etouche ye makasi. Eloni etouche yo, moto okoluka vie ya mwana. Nous tous, on peut critiquer bato tu bazo critiquer bibi bakatakata nzoto, mais tu peux pas aller rentrer dans la vie de quelqu'un. Et puis moto aza na salle, awuti kobima sika na salle dop, toyebi eloko Jemima asali te. Tozoloba, est ce que wana certificat médical ya Jemima towana yango te? Siko soki komele kuna, tension ekiti to tension ezongi normal te. Non, soki bato basalaka makambo mpo na sentiment, on n'est pas là pour la sentiment. Jemima a se défendre kaka, aza na droit kose défendre. Ozoka Patrick, tokoki kokotela ye, tokoki kofingela ye bato, mais ye moko lokola se défendre, aza nepiki, akomi omona aza impoli. Likambo important eza wana te. Et puis mama Congo, moto atindi bino osala rando aza te. Yo moko Sara, moto obimaki lobi, olobi na bacamarade na oke bakoteli Jemima, okritike badini na Neneya, olobi ke Neneya soki Sara, Jemima apesi ye mbongo mpo na yo, moto okokotela moto fo mbongo okomplete mwa 15 di non, okritike boutique ya moninga, alors que yo moko oata na eteni nango na Kinshasa te. Bando banda kovoyage, bavoyage na bachine, badubai, na tomona osala eloko malongo eza te. Soki okende kotekaka miko ya bato, soki okotekaka babumu ya bato, toyebi te, Sara. Akoteka drogue, atindaka emema badrogue ya kole, alekisaka badrogue, eza ye ta commissionnaire. Auti kolongola lino, boyoka te, auti kolongola lino ya lino ya ye na enoke ekokana. Po alobaki mwana Patrick oboma ye. Alongoli l'hymne de la gloire. GG, oyebi makambo oyo nyonso tuka mpo mima alimbisaki yo nde esali problème. Nabi ye moko mpe afinga mama Nene yati Nene alobaka ke ye na eti liwa. Réseau ekendaka bongo oyo yaya. Et puis apparemment omoni kobosana neti biso. Totanga bakomi te mpo toboyi polémique. Aobosana mamu tellement trop abipole, ye moko abosani ndenge afinga famille ya bato, asilisa bango, basala barando, akomi te mwa mwasi aza. Patrick, tika ye aya okufa te, Patrick. Yalongoli te, sikoyo bakoka na Enoki ndenge nini? Azala so akomi. Ye alobaka ye donc alongola mpo okanda Enoki wana. Ye lino alongoli yango mpenza. Totala mpola moni ya batie nini ya lino, baosala nini makambo ya lino awa, tokontrole mikolo soki lino ya suka elongo ya vampire. Sikoyo nani napose kaka question mo epi nakita nanga. Sikoyo ye alingaka te bafingele mwana ye oyo ya biso, mwana biso aza nyama, mwana biso abima na nzete. Mwana nga ofingeli nga, mwana nga Joli Kabelo atindaka bato bafingela nga bana nga, donc ya biso nde mwana aza na ya. Azokosa yango, nazalaka nanga camarade ya Joli Kabelo te. Nga mpe nayebi nanga Joli Kabelo mpe te, namona ye te, nasolola na ye te, je la connais pas. Patrick, yo oyebi, nazalaka nanga Joli Kabelo te. Eza kaka ke Omoi mama Joli Kabelo wana, motema malamu na ye nde moto ebemisi ye ngambo na réseau sociaux. Aza tellement motema malamu, aza mama moko asungaka, alingaka komona na pasi te. Ocomprendre taka moto oyo oyebi te, ni dada ni dev, ozwi mwana otangisi, ofutaki minerval chaque mois 100 euros, $100, $100. Baekole ya Lubumbashi eza baekole ba 1500. Baosi koli yango. Ebele. Azosi da koli yango. Koli nini? Akuna mbongo bi eza te. Ye azosa koli, esaki atia lokwa koli okwa atia ye koli na karto atindi ye. Koli. Ana mbongo te, ana mbongo te, mwana aza ya Lubumbashi. Akoti libala. Akota moninga nde moko ya mobali azovanda kuna, amwana yango mova akota mwana moko ya mobali. Papa aza na Poto, nga na mokanda na Poto, namataka avion na mwana nga na boti. Eh, na mataka avion na mukanda. Mwana nga koma avandi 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 avandi. Mama Julie Kabila toki tia ye na carton. Bonjour, nani nani. Scott otie na carton otie papa ye otika mutu otie toto na kati ya carton po apemaka bamemi ye boye ye na ye tina avion colis akomi nini. Mima. Gigi otindi bakotisi ye bu zongisa ye. Mima kolanda lisusu te. Ata PGG akomeli yanga na privé. Ayebisi yanga na ye biso olanda oboma nga Patrick. Olanda lisusu te. Tika ba bafinga kofinga la grande na a répondre a répondre ni leka sabeti mukolo be akela ye wapi tozelaka deuxième round. Leka Géraldine leka leki ya bato ya Geraldine mwana bato ya Angelica korépondre sumu te yo aleki ya Geraldine mwana bato ya Angelica. Bino bazoyeba te Patrick eloko asali e te korépondre su wana bana bango bazozo baoluka balia mbongo na motu no mais baolia esu te yo mokata hémorragie oyo kata mpenza kata ngo mpenza bebe beta ngo mpena kara na yoki ata 45 mayaka ko répondre surtout comme luka zonga kata mpenza hémorragie oyo yo mpena moto omoni rando oyo moto osimbi wana maboko so otie ka ran banzoi baye so okangi baoya te o comprendre kata mpena hémorragie oyo mpena yaya kata pardon ofingisa mpe biso bazoba balobaka na réseau te yango na lokola kati balobaka te balingaka bongo te réseau balingaka bongo te baloya otukatuka yaya balingaka bongo te ata so bakataka rando bapesaka mpe mikolo te bakokata esu yaya pesa ebenge na privé rachu kofungama a te d'accord nayoki bino oza guerre guerre esi te patike nayoki na leki abeti mokolo yaya okomi oleka aza impoli ozomaki bato ba respect. Eh, obike natali mwa mama na bi eh mwa mama na nga mwana meme mpe nani oyo motu etengama korépondre ye tokomi kopesa ye susu makambo te wana kuta répondre ye te komeka lisusu te Naye na ndako nanga balenga ndako ninga mona kina na ndako ya danger na tika ndako ya kane na tika voyage na tika ba jeep oyo otangela nga ndako complexe mo baye matanga mama biso ake louer ba jeep po tomona danger totia ye pe te tokumba ye takasi tokomisa pire sere. Eh, ya likambo te ngai omoni jour wana eh, nazali mpe na kanda nabengai Patrick sala live tofingana kaka mais bato babengi ngai natali oui eloko wana toyoka matière wana omoni ye apusanaka pembeni na jema mpo akopola omoni babiloko ya mokili ye Patrick totyala toloba na basine kitambo ya ngambu omoni ere azoka jema moto akenda jema ye soki apusanaki voilà ye bakota vie mobimba voilà yeba kitambo wana soki mwana saka nini mima nde bomonaki bo azala azoba te mwana oyo atimba mayele botuna bato bamona de mobali na ye oyo ye moko oyo ye moko ayebi oyo bango bayebi wana bamonaki bamonaki te mima aleki bango mpe na chance otindaka te seri mama bato tozofinga jema makasi boye olingi otinda ngo pa mama Kongo sa to regrette Rosette aboyaka bi kotinda te oyo bazofinga mobali na ye koko chance otindaka te yaya Nzambe asalaka nayebisa oyo nanga na mpe namona ye ka ngai moto ayebi mobali ya mima ya Patrick na Landrine. Te Patrick azala mwana malamu Patrick azala Patrick na Landrine bayebi ye te. Ouais. Oh, merci. Patrick azala mwana malamu Patrick azala na secret omoni te même ye na chéri na ye kutu aboyi balia mpe mesa moko na restaurant Patrick mama naloba na kosi ya bomba. Te Patrick azala mwana malamu Patrick mwana malamu Patrick tosani omoni leki nanga Jemima te namoni nga moso ya na biso Géraldine eleki no Jemima so omoni ye bombo yaya mwana atikalela ye nga nini yaya mwana oyo nazozalaka so ye Paris Jemima toyelia na fukete yaya mwana opati koseka te bato baboma nga mwana akomi lokwa nini mais oyebi libumu wana mima opo osali mabe boyoka nao mima mpe mwa mabe mima alingaka kolobisa bato azwi mpe esu libumu ngo avimbisi lokola mwasi aze afuli libumu asaki oyo na nko afuli libumu mima mwa mabe mpo nini kolobisa bamama mikolo yaya dali bosola jeje Dubai aosenga demande mpona boye mosu kosola te koma eloko te problème te. Jeje Dubai Patrick nasali nalobi mabe Patrick namoni bato ozosekaseka Jeje ya Victoria cosmétique moziki. Bonjour, bonjour. Bonjour. Patrik nini yango bayi bango koseka boye yaya. Oyo mikolo ya chromatique. Oza mikolo J'ai tour du monde problème na yo. Mais Moi, j'ai tout du monde kokonzoni ya Jemima. Kombo na nga ngwana te. Oh famille na ngai ya Patrick tika mima leki na ngai te ngai mpe nakoma kokonzoni liboso kuta jeje oyebi te Yaka yo te yaya. Yo te bebe yo te. Eh tokoki. Toadizi te tozaka neti yaya. Ye ayaka liboso ayaki. Tozalaka mwana ya Sara liboso. GG, na Jenny ayaka liboso. Te azalaka mwana ya Sara. Azalaka mwana ya liboso mwana ya Sara. Tu vois, elo mona nalobaka na soulever ka point na point oyo bato balobaka epesi kanda komona peut-être que famille kokonzoni balimbisi GG. Vous devrez savoir mon avis ya na bolamu moko efasa mabe nyonso. Tel que ya pe na mabe moko elongola bolamu nyonso. Nous tous tozalaki derrière kofinga famille kokonjoni babiso nyonso o obi ntango mosusu bolamu moko kaka oyo esalaka mpe ke famille kokonjoni balimbisanga ntango nayaki omona problème moko eye affaire nganga bakosa ye gema makambo nga malgré nazalaki na ka mosusu nabaki jamais tant que nazalaki esika moko nayoki futi moko eyebi likambo oyo mpenza bayokanaki bakosa nayaki odefendre Jemima e ecréelanga voir même baproblème mais Jemima na respect oyo azalaka nango epa bato c'est elle ntango message ekomeli ye bafani na ye babandi kokomaye kosabone na compte na nga eza signe ya komikitisa. Cela veut dire que mabe nyonso nasalaki ayaki kosala nini koefasame mpo na bolamu moko nasalaki nayaki oya na défendage ma sans pourtant bango babenga nga. Vous voyez, eza mpe lokola GG mpo kaka biso nakoma oboya na ngai okoya koede moto tiktok oyo bazalaka na molimo fo batya yo kaka batuka yo de façon ke yoka motema pasi. Mais je Dubai pendant soki banani bamima bakei rache bakei je bakei na biso na nga na to question moko bala otuna place bamima baza te yo ozala wana kokita te. Moi question moko. Patrick tokita tuna ye. Bokita mpona boye ekoma polémique. Bokela bino. D'accord. Eza mpe lokola GG na minute oyo. Mais ntango amoni eloko moko boye asali pourquoi pas balimbisa ye wana eza baotya motema kamoni basusu bakoma nde nini ya GG bana mposa siko so ozala na bango ensemble babebiselo barelation na bato mpo ntango bayebi ke ntango yo na bango bobebana ozanga esika moko ya okende ozala bienvenu esika moko yo na misapi ya makolo omoni so degré ya litre mafuta ya biemi ebimi na mabele soki awa so yo mafuta na nini qualité wana oyo biso 12 litre so combien wana ya yo obimaka na misapi no ya makolo misapi ya makolo to mpasi olataka ketch mpasi yo nde obima 12 litre soki 3 litre. Donc yo oza mpenza wana ovanda na yo mpenza kaka osola na soki na docteur wana kala. Donc ere okoki ka Jemima kei bandeko botala niveau ya kindoki ya Sara oyo bake Sara aza ndoki ere akoki ka Jemima kei pa docteur azongisi relation na docteur bani kokosana osala bibiani sala boye mpo ayeba makambo ya mima. Sikoyo ye osali analyse na yo ofingi okayisi neneya okayisi mpa makongo akokota na buzoba na yo pamba makongo asalaka analyse ya ofingaka bato te makongo asali analyse na ya ofingaka bato te kasi mama kongo ya obetelo maboko nde ozofinga mwana bato mama kongo ya obetelo maboko ayosali analyse ne ya kitoko soki olingaki akotela otina suka yaya babi moi nene ayebisi alobi ala tiki to tosenga te tobebana te tofungolaka minduki donc fungola munduki yeba kozala dossier Enoch yo moko bayeke nene ayebi dossier Enoch donc babombela odaa minduki ya Enoch kobosana yango te donc obosa te ke babombela o minduki ya Enoch kobosana te atozalaka bongo na TikTok na koto yo na obombela minduki na yo bakoya korappeler mango ya Enoch po bike nene ayebi donc nene ayebi soki basengaka nini te kobebana na TikTok te soki oza prête oza mwasi elombe tobebana kamba mango baya osenga nzela na nini te na internet te ke tobebana te banda mitumba banda guerre mais nene aza prête banda guerre Benita ayelaki yo soki ozalaki mobali na yo te soki ozalaki mobali na ye te. Ko mpe Benita abanga te, oyo elombe ti motakali kuta oya nango na réseau sociaux, bongo yo okende wapi? E Benita yebi yango ye moko, okofingeli nini? Mpo nyonso esi bafinga ye, papa tia esi bakundola ye, bafinga ye, bafinga motakala na ye, bafinga ye nyonso. So likolo nango sikoyo yo olia mbongo ya Benita, okotela ya be, okotela ye, donc obika mpo na Benita. Namoni ko aza na zemi, mpo akoma osala bavideo ya batintin oyo te bayeba Benita silama na Benita bomba mopepe na okemba mwana. Conseil napesi yo, korepondre Sara sikoyo te, bota nanu, mpo kolanda Sara bien, ayebi makambo ya misu bone moko ekomi na motu. Tika nabebisa wana mpona makambo mabe ekomela Benita. Azala mayele, korepondre non sikoyo te. Yaya, bota nanu, batela nao mwana oza na libumu, bota nanu, bomba nao mwana wana, koyela Sara sikoyo te, totapo te. Napesi yo conseil, zemi ya liboso ozalaka nango, makambo ya ndako eyaka, okei kosala kuna, okwei, ekomi no problème oyo deja na zemi oyeli amoni Sara boye, bana Sara, zala mayele. Ngai napesaka conseil, mais soki mabe mpe na yo ya kofinga yo, mama mutaka na yo ya kofinga yo, mais mito biso, ozala mayele, ebatela mwana wana, po aza mwana batetela, toliaka loso mingi. Donc aza mwana batetela, toliaka loso mingi. Donc tika mwana batetela abima, alia loso kwana, alia noko na aliaka loso na pondu, nakoyela loso na pondu, mwana alia, ata mwana na biso batetela. Donc nakolinga te buzuwe kote pa mwana na biso batetela. Donc batela mwana, zela obota, bongo akorépondre Saratola. Parce Saratola omona eloko moko ezoyepana oyo epesa yo esengo, alingaki ebeba. Papa Okito, merci. Papa Okito, merci ndenge okataki ye live. Babenita alinga aya wana, mongo wana, mongo akoya wana, mongo akoya. Biso moko tobanga bitumba te, toyaka mwana mongo. Donc bino bamongo bokoboma na Benita, kobanga te. Ofinge nini mutakala papa tia, ofinge esu nini? Mais Benita ya be, batela mwana biso batetela wana, mwana motetela, batela ye. Nga take noko nalobi, batela mwana motetela, koya sikoyo te. Napesi yo conseil, moi nakoteli yo lelo mpo ani osali makambo ya kitoko. Oza na zemi, oza na zemi ya Benita, mais bomba. Oza lokola nani oyo, Coco Chanel, tomona soki kaka boye aye mwana abimi. Donc osala yango bongo, oza supporte, korepondre Sara sikoyo te, korépondre Sara sikoyo te. Oyoki nga Beshu oyo, Beshu oyoki, nayebakisa bino ke bakowumela te, baopanzana. Mama Kongo olinga te Sara akonza ye, Sara olinga te mama Kongo akonza ye, Nene olinga te Sara akonza ye. Ti bafandaki bayele ba guerre d'esprit, mosi bafandaki likita wana, 4 filles wana, 4 filles oyo bafandaki bazala na ba guerre d'esprit. Donc oyo soki apanzanaki epa moninga, ayebake matière ene ekota. Oyo apanzanaki epa moninga, ayebake matière ene eya. Donc nde bozalaki 4 wana, ba 4 wana. Donc Benita kuta wana olongole mwa moke, les trois petits ninja, Nenea, Mama Congo, Sara Tola, bala ba guerre moko bango misato wana. Donc bayaki na baekenge, les trois petits ninja, baokenda na kobeta moninga ya baekenge. To Nzambe ya mima, Nzambe ya mima. Sara Tola, omoni mwana wana asala eloko te, mima asala eloko te, mima asala eloko te. Mosi oza juste jiji, na oyela ye nsima e, na oyela mpona kobosana ye, na oyela ye. Mama Kongo e, Sara Tola, moni mima asala eloko mo te. Lobaki mima moto abanda yo kofinga yo, mais soki tobanda mima, Nzambe wana osala oka baconfusion, confusion ekota kaka kote na yo. Okomi yo mene ya bapesi ye mbongo epa mima, yango ayo okotela ye. Ah yaya, olie mbongo, yango okotela mima. Oh ma chérie, oyebi mokolo mataki pa mama Kongo boye, mama Enoke, mama Kongo aoseka ya batuni ye siko tatouage wana loboko ezalaki nini, aoseka o mopanzi. Anda otyola, oyeba ete onotelaka mama Kongo te. Nga nalela live na bino ti. Awa tunaki so batuna nga tatouage ya loboko na eza ya nani? Na bakongo aza mayele. E mona alinga mama yango azalaka mayele, e moko akimaka, e moso akoti ba sentiment na bino, ba 1 23 akimaka, mais aza mayele. Mama kongo ayebi kosa teke ayebi ke mwana eza mwana Sara tolo osala makambo mabe. Ya minduki eyela yo. Baozela fungolaka guerre. Yo ofingaka mama kongo. Eza yebi soki bofingana nini. Esi nyonso si bofingana. Sikoyo yo ayeloka biloko ya sika ya Enoki. Ayeloka biloko ya sika ya Enoki. Toza nakofinga des fois te. Kozwa des fois lokola 50 mayaka soki 40 mayaka 50 mayaka. Yo 50 mayaka chef coutumier faut koma zonga chef coutumier. Yo kofinga mima. Yo kofinga mima pela chef coutumier yo kofinga mima. Chef coutumier kofinga mima, chef coutumier kofinga mima. Eh, yo kofinga mima penza. Taki ndoki eh. Aya be bana frère bango ya nani oyo ya église frère wala komini nani oyo ya église la komini nani oyo epa wale sa frère wana oyo bato badotamba bango bale baobimisi minu mabe frère nazo kofilmaka ya baosa théâtre de chez nous frère wana so eza ata ngai frère wana eza ata ngai frère wana eza ata ngai ye Koraf soki Koraf oui nous ba Delix merci eza ata ngai nakobimisa basekret na yo nyonso eza ata nga eza ata ngai ayaki frère wana Koraf ezala ata nga oma oza na kindoki Gigi oza na kindoki te tosalisa ye biso nyonso wana mama akei ya njili ngai molimo eza nazongisaka na pozela pardon pozongisaka pardon naza nango bolimbisanga pardon toza kokapelaka kaka bino Nayebisaki bino, boumela te.